Mbote, bonjour et bienvenue na kati ya Blessing Stock TV. Tozoko bakaka topesa kizobazoba biso valeur lelo tozali na tozo sala nzambala moko kaka ya kizobazoba sko oyo penza tozwi penza kizobazoba ndenge ezalela boko omona tozwaki ba petite pièce ba maputa nyonso to travailler nango tokangisi kangisi yango tobimisi liputa oyo eza liputa na kolobe eleki neti na deux panneaux tobimisi yango et puis bande oyo tosali oyo eza nde tosalela loboko mulai na yango ezo dependre na munene ya manke na onde bomoni biso a tosali liputa soto bito mesure na liputa eza na lokwa liputa mobimba na deux panneaux awa sikoyo sans plus tarder tozo repasser yango poto pesa yango forme ya plat togumba yango na deux parties tozo koya susu kogumba yango susu bodi ma quatre parties ndenge tolobi eza partie ya loboko awa sikoyo a partir ya awa loko eza loboko tozo ya kokabula na coin oyo po eza maboko mibale eza yango compliqué te ata mwana muke akosala nzambala oyo tosala tokokota awa tokoti awa boye na 7 cm à partir ya coin oyo ti awa na 7 cm et puis awa boye tokiti na 12 cm et demi to tracé moi pente courbée oyo boy tozo zo asito sizo na biso tozo kat awa to pesa mba mo explication et puis to ke kotonga ne to kati boy oza loboko na biso okozwa loboko na yo okio balusi yango na ndenga kati boye otongi awa na 1 cm et demi otongi a na 1 cm et demi après osala ourlé tango osala na tous les deux maboko otie yango à côté sikoyo na parti ya liputa na biso oyo tobimisi ya mulai tozo mesurer tozwi liputa na mupandi moko na ndenge ya longueur ozo mesurer biso a to mesurer 29. To mesure 29, tozo repasse yango liputa mobimba po toza a posa ya marque o etika le bunga te tan to repasse yango liputa mobimba marque wana etika li. Après avoir aussi sa ko repasse, tozo zwa sko liputa ozo ya kogumba yango en deux na ndenge ya largeur. Tanto sisi kogumba, mupandi moko nde eza polele, mupandi mousou eza okangama, tozo le kisa fer, pope li na biso o eza la. En même temps, ligne ya 29 oto kita ki a parti ya arati awa, kobungi sangote. Ale tozo ya susu, kogumba yango likolo ya mousousu, pwe bima, 4 parti, pwe sa la biso, parti ya devant, na parti ya do. Tanto gumbi yango bongo to esusu tanto gumbi yango bongo to esu to repasser awa pona ko marquer sko milier na biso awa boko mona parti moko ezo fongwa ma parti mo eza yokanga parti o pe eza soubra sikoyo boko mona tozo travailler toujours na faire na biso a côté po ndenge to bambi bambi yango lipute bimaka ya ko vimba mêmement sikoyo okoki kosala soit ozwi loboko oyo kataki oyo poza yango awa boye otrace dessin oyo okatelaki na loboko olieke omesure sous deux fois po tobimisa amanchir na biso na parti ya robe oyo tokatai kuna ezalaki ya lipeka toye tobimisa partir ya robe awa tootika na biso yango kaka boye kota oyo tokokanga po tanto ya kopose oyo oyo topoza yango kaka bongo sikoyo après avoir kokata manchir elakisi deja mapeka ya robe yango oyo toza lisusu na bande na biso ya mulai
ezali na même largeur ya grandeur ya liputa na biso to salaki. Tozui yango to gumbi yango le deux côtés. Na mesure ya 29 cm to kitaki le long ya largeur ya liputa na biso, tozui akozwa bandwana biso to saleli yango grandeur nango eza ya 3 cm par rapport ya élastique na biso po parti wana to koti élastique nde to sali bandwana. To ya ko poser yango milliers ya bande o a to gumbi ba parti o boitin sko milliers na yango pe photo luka katikati na yango o luka katikati na yango opposé na elala likolo ya 29 oyo o repasaki ale okotonga awa o kesko ke kotonga awa likolo na 0,1 mm otongi pe a na se na 0,1 mm tango aussi sotonga bongo likolo ya ba awa au passé ba fil de France totonga to lakisa. Voilà bande kotozoko bana katia blessing stock to ekola kotonga bilamba batonga kaka to singa na bino boss abonné na chaîne abso YouTube bo aimé bo partager ba vidéo na biso na ba proche na bino. Awa sikoyo, toyoti ko sala bande wana toloba ki place to lexi elastique. Après avoir ko sala ngo, parti moko ezala ki polele kota lipeka, pe to kangi yango ti kuna na se, to kangi yango ti na se, to sali pe ourle na biso yango yo to tongi yango. Sikoyo, ndenge pe toloba ki to lekisi ba fil de France na parti ya likolo. Awa, to sali siko boye poto pe sa différence entre parti oza na mukongo na parti ya devant na mukongo to sali ka to passe fil de France kaka na ba liputa ndengo to sali la ki ya kizoba zoba asko na devant to zui bande moko to tongi yango ensemble na parti wana banda ngo na se to plie eza ngo mezika ya 8 cm to plie ale to tongi yango tout autour. To sali pe manche, to kangi si na se alipeka, to tongi pe ourle, to leki si pe fil de France. Siko awa, to zo kende ko sangi sa, ba, épaule na biso. To ke kangi sa a manchir na biso, pardon, meziro to kata ki épaule ango obanda kwen ya bor ya manche na kwen ya bor ya parti ya robe o kangi si boye o tongi na 2 cm tout autour ti kote oyo. Tango o kangi ozo ke o kangi sa ba parti ya manche na ona robe toza a na riban mususu oye ko permettre biso po na to sala épaule na biso. Yango nde to kwa achevele yango kingo. Po na kwa acheve yango kingo il faut ko yeba kozala na mesure. Il faut que vous ayez la mesure exacte ya partie ya kingo na yona ya épaule po to katango même moment to kende ko tonga ngo na machine net biso épaule na biso e kozala ya 11 cm to banjo mesure ana chetre a po place couture na ngai ezala à partir à 11 cm na ngai yango yo et puis wana eza po na côté moko. Et puis devant, kingo nanga ekozala ya 9 cm. 9 cm, wana soke za ya kogumba, tango soki na bina fongola yango, 9 cm ekosala nga lokola 18. Siko na kosala ndeni, na partir ya 9 cm, soki na gumbi na ye nango ti awa, zona zuitre ya kuturo na kopie awa, epe singayi, mesure ya épaule na kingo ya devant. Siko na koye sous ko gumba ngo boye po bimisela nga mesure ya épaule na kingo ya dodon a partir ya awa naza na épaule gauche, awa naza na épaule droite et puis o ezali milie nanga o ezali kingo nanga. Awa lokola eza fongwama nazo kende ko sala couture nanga awa. Donc awa naza na épaule droite nanga, awa naza na épaule gauche à partir awa épaule gauche à partir awa épaule droite oyo ezali kingo nanga awa ligne na lobi eza ya couture
to sangisa yango po to benda sko ba France. Awa, to ucho kangisa ba parti ya épaule na biso, nyonso imbale na parti ya robe, tozo luka siko ba milie, ozo krante, o tian o marke milie kote épaule na milie kote ya parti robe. Milie wana ozo tian ngo na tule 4 parti elamba, le ribon na biso o tolo. Bande na biso peto mesira ki poto sali la contour ya kingo yango yo mesira to chaki ya 9 po na cou et puis 11 po na épaule to marquer yango pe siko yo to zoya ko poser yango ozoya ko zoa endroit ya partie oyo ya ya bande ozoya ko poser yango sur envers ya robe. Tozui oyo ligne to tonga ki to considérant lokola milier to ti yango na milier ya do. Sikoyo milier na biso mususu oyo tozo ke ko ti yango na milier ya devant. Awa boko omona to poser yango selon ba marquage to tchaki. Siko to kende ko benda masusa to tonga même procédure to sali so ipoza na nzambala. Même procédure to sali soposa ali puta mbimbo ko tonga ka nzambala o. Voilà. Tozo ko bana blessing stock et la main biso ango presque sili. To che band. Awa couture to cha ki band wana kat pon elastique ezo dépendre na yo moko. Soko lingi poko ola tango ka raboye, menati biso tozo placer elastique.